Seigneur, merci pour cette heure de bonheur que ta grâce nous accorde dans ta présence. Nous venons à toi, source de bonheur parfait, pour magnifier ton saint nom, exalter ta grandeur et te rendre gloire, car tu es digne d'honneur et de louange. Tu es le prince glorieux. Devant toi, tout genou fléchira et toute langue confessera que tu es Seigneur. Alléluia. À la gloire de Dieu. Nous te devons toutes choses, Maître suprême. Alléluia. Jésus
Alléluia, merci. Merci Jésus. D'être disponible pour nous, nous t'aimons, Seigneur. Oh, ta splendeur et ta beauté éclaire nos âmes et nos cœurs remplis de bonheur et de joie célèbrent ta grandeur. Merveilleux, Seigneur. Tu es tout ce qu'il faut pour que le monde soit un vrai bonheur. Tu es tout ce qu'il faut pour que le monde soit une joie éternelle. Tu es merveilleux, Seigneur. La force de nos âmes, c'est toi, Seigneur. Epesamela yo kombo likolo na bakombo nyonso Yesu. Epesamela yo kombo oyo esimba nyonso. Kombo etonda na nguya. Kombo esikolaka. Kombo ekangolaka. Kombo eyaka na bomoi. Kombo na Yesu. Kombo ekitisa mawa na Nzambe kati na bato. Kombo ekanga kanda na Nzambe likolo na masumu. Kombo elongola nguya na masumu awa na se. Kombo esilisa bokonzi na Satana awa na se. Kombo na Yesu. Kombo tosepela kotatola. Kombo tosepela kuyembela. Yesu kombo na eza na bomoi. Alléluia. Kombo na eza na nguya Yesu. Alléluia. Alléluia, Jésus. Oh, Jésus. Merci pour ton nom, Jésus. Alléluia. Merci pour ton nom, Seigneur. Alléluia. Un nom puissant. Oh, un nom glorieux. Jésus. Alléluia. Oh, Kolonabama. Alléluia.
Et tu demeures après que tout soit passé. Parce que l'alpha c'est toi, l'oméga c'est toi, l'envoyé de Dieu qu'on appelle Shiloh, la merveille que nous adorons, Shiloh le Messie, celui qui devait venir et qui vint pour apporter la vie là où il y avait la mort, pour restaurer tout ce qui était terni, avec une puissance de régénération comme jamais le monde n'a vécu. Shiloh, Shiloh, la merveille de nos âmes.
davantage. T'aimer beaucoup de choses. T'aimer de toute ma force. T'aimer de tout mon cœur et de tout mon être. Oh, Rabbi. Oh, Shiloh. Je veux demeurer en toi. Pour aimer ta vie. Pour voir ta gloire. Que chaque instant de ma vie soit un instant de bonheur. Merveilleux Seigneur. Merveilleux roi. Approchez les anges. Nous voulons dédier ce petit instant à toutes les familles du monde. Invoquer la gloire de celui qui remet encore les cœurs ensemble. Nous voulons invoquer le Père de toutes les familles du monde, afin que sa puissance et sa gloire restaurent encore des foyers ternis, là où la division a visité les âmes, là où la séparation est en train d'être vécue dans les ménages. Nous allons penser à tous ceux qui ont arrêté de s'aimer. Alléluia. Kolo apesaka bomo ya zongisa lisusu bolingo nakati na mabota oyo bolingo ekauka. Kolo atelemisaka lisusu babalani bakoma lisusu moto moko azongisa par le miracle de l'unité. Que le Seigneur agisse dans toutes les familles du monde entier. Parce que la cellule de base de la nation a été sérieusement visitée par le destructeur. Nous voulons que le Seigneur se penche encore dans ses 9 ans glorieux, avec son cœur paternel plein d'amour. Wazongisa lisusu miteme sikamoko. Mingi bakabwana, batikala kaka elembo. Na miso na bato na miso na eklezia balobito sobalani tosala koboni. Mama tikala wana pona kobate lobe ban. Parce que le papa est parti. Il est allé trouver refuge ailleurs. Et les enfants qui ne trouvent plus leur compte cherchent à descendre dans la rue destructrice. Nous voulons invoquer ce Père éternel, qui est plein d'amour et qui remet encore les cœurs ensemble, qu'il amène la perfection là où la division a régné dans nos familles. Le bananzambe kolo kanisi langai pe. Kanisa libota nangai. Kanisa wepai ko kauke kota kizongisa susu bolingo. Pour que tout rayonne encore de nouveau, que tout renaisse encore, que tout reparte encore à zéro dans un élan glorieux d'amour. Alléluia. Alléluia. Que chacun porte en soi toute sa famille et son foyer, car nous voulons nous présenter devant le trône de celui qui restaure toutes choses. Poison sel susu kimia esengo bolingo bomoko katina mabota pe katina ekolo na biso. Alléluia. Baso totelema totonda na esengo pe tosepela. Bonanza
yo mwenge mene. Nyaka tungisabo mteko. Sebo lingo lisusu. Kati ya mabota. Haleluya. Yonde nzambe tokalelaka. Nana kotelemisa lisusu. Soki yote nkolo na bomoi. upendo ndani mwetu ili tutuonyeshe
chagulia kila umoja kufuatana na mapenzi yako. Acha Mungu tupate kufanana na upendo wako. Upendo ambao ulitupatia wewe Mungu, kimbilio la vizazi vyote. Wewe ambao ulichagulia kila mtoto na mzazi wake. Acha wale watu ambao walipotea warudishe tena wazazi. Barikiwa Mungu wetu. Hakuna aliye kama wewe Yesu wangu. Asante Mungu wa milele. Merci. Yo simbi nyonso na nzela na liloba na yo. Ozali liloba ya bomoi. Liloba na bomoi ezali yo Yesu. Nana koki komemela ngai mokumba ya bomoi na ngai soki yo. Nana koki kosimbela ngai oyo eleki ngai. Eleki ata mayele na ngai mokonzi. Nana koki koya kobundela ngai bitumbu eleki makasi na ngai nkolo. Alléluia. Ozali tina ya bozali na ngai avancé ma raison de vivre. Yonde sango ya motu ya oyo motema na ngelingaka koyoka nkolo. Nana koki kotelemisa soki yo telemisi te. Nana yo kati na pasi ayaka na lobiko soki yo te Yesu. Nana yo yokelaka bana etike. Nana yo asungaka babola soki yo te moyenge bene. Ozali nzambe oyo asimbi mboka Kongo. Nzambe atelemisi bokonzi na mboka oyo tikete mitema na biso etatola lisusu bomoko pe bolingo kati na mboka. Alléluia. Oh Shilo. Tondilo yembo ya lokumu ya masia ye bolingo na ngai mo Kristu molingami ya ngai nyonso eza na Yesu ye makasi na ngai mpona ntango iso ngai naponi kolanda oyo azali nzela ya lobiko oyo angengisaka bomoi ya bayebandimi bonzambe na ye o masia Yesu esengo elendisa kondima na ngai nyonso ekelami na ye o nyonso esimbami na ye o liloba na Nzambe Yesu akomisi ngai moto na nkembo alati motema na nga bomoi na ngai ekomi bomoi ya Nzambe nyonso ekelami na ye o nyonso esimbami na ye o liloba na Nzambe Yesu akomisi ngai moto na nkembo alati motema na nga bomoi na ngai ekomi bomoi ya Nzambe ngai nasimbami nde na oyo azali libanga na talo ye akweyaka te aninganaka te azali likonzi ya bomoi na nga Yesu nde mobateli oyo aleki nyonso nani apesaki elikya na bayebalembi bomoi nani kati na pasi ayaka na lobiko bobele mwana na Nzambe abongi na nkembo mpe na lokumu nyonso nyonso ekelami na yo nyonso esimbami na yo liloba na Nzambe Yesu akomisi ngai moto na nkembo alati motema na nga bomoi na ngai ekomi bomoi ya Nzambe nyonso ekelami na yo nyonso esimbami na yo liloba na Nzambe Yesu akomisi ngai moto na nkembo alati motema na nga bomoi na ngai ekomi bomoi ya Nzambe nyonso ekelami na yo nyonso esimbami na yo liloba na Nzambe Yesu akomisi ngai moto na nkembo alati motema na nga bomoi na ngai ekomi bomoi ya Nzambe
kosimbelanga makambo eleki mayelelanga nani akobundelanga bitumba eleki makasi nanga obele masiya obele yo nani akolobelanga etike nazangi baboti nani akosalisanga mobola na pasi na yango nani akokatelanga likambo satana telemi solo obele masiya obele yo ozali tina ya mozali na ngai awa ose yozali sango oyo motema nangelingaka koyoka ozali benele ya lokumu ekopepa tango iso kati na motema na ngai mongumbameli na yo ozali nzambe Yesu yo elonga nanga Yesu yo elonga nanga nyonso ya motu ya nanga nyonso ya motu ya nanga nyonso ya motu ya nanga Yesu yo bozui nanga Yesu yo bozui nanga Yesu yo bozui nanga Yesu yo bolingo nanga Yesu yo bolingo bilaka na nzambe lipa na bomoi oyo molimo nange misana kolia ozali bendele ya lokumu ekopepa tango iso kati na motema na ngai mokumbameli na yo ozali nzambe Yesu yo elonga nanga Yesu yo elonga Yesu yo elikya nanga Yesu yo elikya Yesu yo elikya nanga nyonso ya motu ya nanga nyonso ya motu ya nanga nyonso ya motu ya nanga Yesu yo bonsomi nanga Yesu yo bonsomi nanga Yesu yo bonsomi nanga ozali sekwa ya basantu na Nzambe oza mokonzi osimba mboka Kongo ozali amen Haleluya Yesu aza malamu Yesu aza na bomoi Yesu nzela ya balongi Yesu kimia ya basikolami Yesu nguya ya nzambe na bomoi esengo ya babulisami ebandeli ya nyonso yekendeke tina suka Yesu mokonzi ya mboka Kongo haleluya aza na bomoi akotaka na makambo ya baoyo ya ye mpona kosukisa tembe na monguna tala likambo oyo ezotungisa yo wana likambo oyo elilisaka yo wana yango tende kotia yo motu na se tombola motu lokola molongi mpe mona elonga mokonzi amemeli yo lelo haleluya bobele Yesu ndabongi bongo mosusu yango akuta wapi si Yesu ndabongi sepela yo moto zwi lobiko kote pa na Yesu haleluya bobele yo mokonzi bobele yo ndo sengeli amen
na suka kolo na komona loboko na yo Bobele
simbama esina ekama nakombwa bomo kombo na Yesu nanga bobere yo ngai na simbama esina ekama nakombwa bomo kombo na Yesu nanga